Nani azali na mbongo? Moke moto azalaki na mbongo ya organisation, mais surtout mpo nini basalaki? Mais alie mbongo te. Surtout la vie na biso, surtout la na kina aranda na lopango te. Alala na bahotel oyo bafutaka 10 000 fois par jour. Mais ere azwi mbongo ya bongo, asani faliaka kasi babisi ezangi na matanga. Nabengi camarade ave Jani, vie na ngai Merle Bao, nabengi ye, atindeli yanga kutu laka mona Orange Man elobi mpo oyebi kaka par rapport masa pena ya Jani Merle Bao. Nayebi vie na regrette, organisation ya poto ezalaki bien. Ndeni ya Kini efute, bayibi bato babiloko, baza na incapacité ya kozwa basécurité po basécurise bato, bahonore fe Jani te. Organisation Jani ezalaki mabe. Comprendre bana ya numéro 1 na bango ya famille Liboma ntina moto asuka, moto aleki nga aza te. Kombo wana moto esepelisaka, famille nini? Famille Liboma. Babenga yango famille Libota. Te, nga nabi famille Liboma. Donc bango tu bazalaka maboma. Maboma. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV. Et voilà, merci beaucoup fidèles internautes abonnés des Congo Winner Télévision. En tout cas, le plaisir est pour moi, Isaac Mouchouk, de vous savoir très nombreux en train de nous suivre en ces moments. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure au PK Hôtel Abisso. Voilà, je suis Isaac Mouchouk, comme je disais tantôt. Je ne peux jamais commencer cette émission sans pour autant dire un grand merci aux personnes qui nous soutiennent. Alors là, je vois comme ça Guillaume Tingani, le concurrent de Bengarali Bosongomba, Nassimangombi aussi. Un grand merci comme ça à Fabrice qui tend vous parking Yabadjogo. Fabrice qui tend vous parking Yabadjogo, un grand merci à toi. Et aussi, joyeux anniversaire encore une fois au prophète Pistis Mukoko, l'oreille dédiée, c'est-à-dire que les Penza Yankolo, le prophète Pistis Mukoko, encore une fois, joyeux anniversaire à toi aussi. Un grand merci à tout le monde, Jean-Jacques Odimamoutoua, les Tic Tac Boutique, et aussi un grand merci à Tichik Makengo, Tonton Chic, Otobeng Arabongo, tour du monde. Toujours dans les vifs des actualités, hein, parce que toyebi biso nyonso tote kokunda ndeko na biso, grand frère na biso oyo tobengaka bongo na nkombo ya Jani Fai Mobutu Lwambo ya bacomédien nyonso. Tokundaki ye hier na cimetière ya Nécropole, c'est-à-dire baactualité eza kocontinue lelo. Bongo bandeko bakendaki kotika mpe mbongo na bango na famille ya Jani Fai. Aujourd'hui, pour koanalyser lisolo wana, mpona kobetabeta masolo, je ne suis pas seul sur ce plateau, je suis accompagné d'un de nos confrères aye tobengaki bongo Mbappe Elvis Yanfu, Mbappe de la presse oyo ya biso Montréal. Je sais pas si tu es d'accord avec moi, okofongola biso déjà po tosolola na Mbappe de la presse. Bonjour frère. Oui, ah, bonjour na batutu baola na biso na Congo Winner, chaîne ya impact na idéologie. Na profite na occasion ya kopesa mbote na baabonné tout otali émission, olike, ocommente, so mpe na osabona te, osabone, ekozala vraiment kitoko. Napesi mbote na SB mobimba, napesi mbote na bakuku de père et de mère, napesi mbote na Sila Bisalu Mams, napesi mbote mpe na profite mpe na occasion ya kopesa mbote na Ferregola le padre, parce que ngaka bato mibale nakumisaka na théâtre, nalingaka Sila, na musique gaulois. Donc ça veut dire que bato wana napesi mbote. Namoni mpe Sam Kuku le nécessaire akotala ngai, akolanda motema ya mama Eme Kuku. Pourquoi pas na Dadi Akuza, grande puissance, mais c'est 60. Nazomona Zulu Arkosi, le capitaine de l'équipe, Eloge Kinzonzi na États-Unis wana kolanda. Pourquoi pas na papa Daniel Mabiala, motema ya mama Rachel otinga na Italie. Nayebi ke bato baza vraiment ebele, j'ai envie. Voilà, tu as envie de parler. Tu as envie de parler. Oui, j'ai vraiment. Aujourd'hui, tu dois parler. Na pena eloko fona loba pembe. Voilà. Napesi mpe mbote na vie na ngai Merlin Bao, Merlin Bao vie na ngai, merci vraiment mpona nyonso. Babi pipila moke soir, Merlin Bao yaza mpena camarade ya Janine, vie na ngai Merlin Bao, camarade mpena ya Janine. Voilà. Mais j'ai envie de parler. Voilà, il a envie de parler. Tokosolola awa, tobetano lisolo ya matanga. Lobi matanga elekaki ndenge? Bon, oui, matanga elekaki bien na poto. Voilà, na poto. Na poto matanga, organisation ezalaki bien, corps ebimi, baexposaki te Jani na trois places, si je me trompe pas. Place oyo ezalaki bacollègue ne bacomédien baye kotala, après place oyo ezalaki famille, amis et connaissance, tout ça, tout ça, tout ça. Marqué baboyaki mwasi na ye aya kotala mobali na ye na poto. Vraiment merci na bana tout ya poto. Organisation kitoko, merci na Devos Musoba, organisation. Mais na Kini nde esimbi te. Efute ndenge nini? Tozwaki corps, tokende yango ti na musée national, eloko nini esimbi te na Kini? Mpena organisation esimbi te. Merci na mama Denise Nyakero oyo abimi, asali effort ya kolongola corps na poto koya nango. Mais problème nango eza nini? Problème eza nini? Parce que ozolobi ke awa na Kisasa organisation ezalaki malamu. Eleki mabe, bahonore fe Jani te. Bahonore fe Jani te na ndenge? Na niveau ya Jani Faya. Luambo. Mobutu. Na niveau ya fe na biso. Na poto tomoni balele na bahonneur, bapesi na bahonneur, basala bien. Ah, mpe musée national, c'est bon. On prend l'état qui artiste, mais oyo nga namoni ya mabe, lobango nano. Bambongo ebimi na matanga ya Jani, mbongo mpena ebimi. Mbongo ekozala bacombien? Ah, bambongo eza ebele, mbongo eza ebele. Mais comment fait-il que bakoki kotia sécurité te? Eloko nga na oloba yango wana. Matanga ya Jani, star ya monene, comédie, asala kombo, ata likundi protège ata moko omoni te. Contrairement Ferre Gola, kutu Gigola akufaka, tomona basécurité ebele. Ebele. Donc okokwesa mpe telefone. Voilà. Tala baaccident oyo esalama elobi. Mwana na kona nani 2 minutes. Nani? Mwana na 2 minutes, parce que natanga komoni ya po bayibaki telefone, apesanga ma po nasepelani makambo mpe nasala mpe nate mpona emo akende na bien te mpona mams. Bayibi ye telefone, moto azosouffrir. Azosala nini? Moto azosouffrir, moto akota libala na poto, telefone wana mosusu eza mpe ya moto apesaki ye aya na oka, bayibi ye telefone. Mpasi nayoki lisusu ve na nga ladi esobe, bayibi ye telefone. Toye su Maxi, Maxi bayibi, bafungoli esaki, bayibi ye mbongo. Donc mpona nini insécurité ezalaki wana? Ata neti lobi nga na nokoka te insécurité. Est ce que eza famille avec Jani, eza bacomédien ya Kini, bosorganisaki te vie na biso masumu eboye nde? Voilà, c'est aussi une question oyo natuna. En parlant ya mambo ya insécurité wana, est ce que ezalaki problème ya famille to problème ya baorganisateur ya Problème ya bato tout. Famille mpe, famille bana faute, famille oyo akufi na mwana bango biologique. Donc soki bacomédien batie sécurité te, bango mpe bakota mpo bazwi baenveloppe. Voilà, amele mosusu ya bango ezalaki signifiant te, bakokoka peut-être kobenga. Papa, so ozwi ata deux jeep à la police, enge esani bacheke bakoti na musée national koyiba, kolongola bato baplainte, bachapeau. Donc ça veut dire que eloko nga na conseille mabe. Donc na Kine tohonore ve Jani te, tolele mabe wana pembe. Nga nasoka na yo wana pembe, tolele mabe. Bato ya poto, organisation ezalaki bien, kitoko na sepe na. Tobeta lisolo epeka ya mambo matanga yango ya awa. Tomoni baprésence ya bato ebele, tomonaki baprésence ya babelvi Kandi. Nani? Belvi Kandi. C'est quoi cette histoire? De nani? Nous parlons de présence ya bato bazalaki na De nani? Belvi. Parce que nga nayaki wana koreprésente Sila. Voilà, oyaki koreprésente Sila, mais Sila Bisalo azalaki te. Quelle a été la cause? Mais Sila Bisalo, ça fait esali mwa bamikolo ebele en Europe na paps na biso ya mondele. Mpe na bato oyo balongwe mpe poto bayaki mpona matanga. Oui, mutu mutu ana programme, mutu na mutu ana programme na ye. Sila mpe azalaki na programme na ye. Sila alingaka Jani makasi. Bato tu omoni bayai wana, moto ajoua na Jani koleka Sila te. Bajoua mwasi, mobali, bajoua bani ebele. Motu mpe oyo alingaka Jani koleka Sila aza te. Aza te. Bongo Belvi? Ebele bayaki bahypocrite. Bongo Belvi? Hypocrite. Hypocrite, pas Sila. Hypocrite. Kwa Jani? Hypocrite. Ko Ando olinga mpe Jani te. Ya solo. Mwana wana otanga kombo wana. Mwana nini otanga? Oyo otanga kombo wana, oyo otanga kombo wana, hypocrite. Lobi jour wana na butu oya, bamoni nga bakotanga na misu te. Donc ere amoni nga, mama amoni Sila, asurtout kabi esila tosama na ozo comprendre. Donc ça veut dire que mamisa oya papa Wemba alobi eloko moko, abi matanga esilaka epa bavoisin, metikala epa bapaya, metikala bakolo. So kolo matanga, kolo yaya, kolo ndeko na théâtre, c'est Sila Bisalo. Koloba boye te, kolo ndeko eza Sila. Mais nga nazoyebisa yo, ese omona ete lobi bato tu bazobela Sila, Sila, Sila aza wapi? Te, peut-être bato mosusu bana obelela yango mpo bamoni que présence na ye ezalaki te. Mais Eric, déjà nga bomoni nga, ça veut dire que Sila Représentation directe. Nga na yo représente SB mobimba, eza bakuku mobimba, babisalu mobimba. Babilobi bakuku bapolaki bana famille libota, babetaki bango parce que Na nini? Ebele te. Tozalaki wana. Après wana mpe su matanga ekende su kaka na famille. Te te, ezalaki bato na bato baya na place yango. Biso tozalaki na baprésident Zuma, tozalaki na babishop. Bozalaki na comprendre président Zuma. Asenga Bellevue pardon mpo amemi na Lubumbashi, bakenda mamoli. Jamais. Bon, président Zuma akenda Bellevue, akoloba nini epa mama Olive? Asengaka ye pardon. Même pas. Mama Olive nde abenga Zuma. Moto otanga kombo ase na individu aza na moko. Donc ça veut dire que tozalaki mpe matanga ezalaki bato na bato mpe na kwe na bango. Yo obetelenga lisolo kote bozalaki, nga mpe na biso yo kote. Tozalaki tozalaki vraiment na Bellevue. Bozalaki kuna na restaurant nini tout ça mais biso mpe tozalaki na place na biso. Tozalaki kuna place oyo réunion mpenza esalamaki. Banene banene bazalaki wana. Artiste comédien tout te tout te tout te. Oyo bazalaki na organisation. Te tout te tout te. Po biso mpe tozalaki na baartiste mosusu. Bino mpe kuna basala réunion na bango. Réunion te, matanga nde komba mwa bende consolation. Bakokunda vie, bao bakendaki cimetière, bake bao batikalaki bato na bato po towana obanga poison. Boza obanga nde poison. Bamata surtout famille liboma wana bolinga balingaka biso te liboma bakotiolo mpe poison kufi mpe mpo baa nini basepelaka na vérité toyebisaka bango te parce que bato ya double double wanga na sono pembe. Pembe, voilà. Nga Elvis ta nde navandi na kiti. Voilà. Noko. Nde navandi bo noko. Voilà. Yebisa mona na kovo d'or afanda ndenge avandi. Kovo d'or afanda. Omona. Ah, yasaka ba ba. Eh, koma nini bana mibali bomo tenga mabo ezo chauffer donc ofanda normal te. Ozo comprendre? Voilà. Comprendre. Donc bakima neti babanga nga bango tout. Voilà. Moi bana na tout balobaka wana. Bapeti wana baya babanga lobi kaka présence na nga bango tout bakokima bokangi bolobaka bofingaka na batv bokangi balati na salite mais yo fo omona nga lobi na veye moto nde nazalaki, il faut omona nga so na enterrement nde nazalaki. Nzambe alingaka salite te. Nzambe alingaka baye wana donc salite bizarre basola monoko bazokoka ata mai eza te. Bakosomba te. Mais natali na bite bano bafingaka na batv, bano baofinga sila, tala ata nde baza sali te. Mais naza mpo na bango te, naa mpe na niveau na bango te, comprendre? Bana ya numéro 1 na bango ya famille liboma ntina moto asuka moto aleki nga aza te. Kombo wana moto esepelisaka famille nini? Famille liboma. Babenga yango famille libota. Te, nga nayebi famille liboma. Donc bango tu bazalaka maboma. Maboma kobana ya numéro 1 ntina oyo asuka maboma ozwi ata nani. Donc ye omoni Géri Convector singa na obengi koko namoningana te Pepe Géri. Ah, mais azalaka jeune, azalaka jeune wapi? Yo jeune alataka bomoni tolati bopropre camarade ya ami d'enfance ya Lumumba. Oh, donc Géri Convector bakola na Lumumba. Na Lumumba akoyebi biso bakaleso Lumumba nolata akobeta liso mutu akala. Mais papa koko moko mokolo alinga kolobela mwana moko boya moke son te soni. Mais eloko nga na ye naloba, organisation ya Jani mabe. Voilà. Honoré ve Jani te. Organisation ya Jani ezalaki mabe. Bambongo wana ekiabe. Voilà, donc peut tobeta lisolo organisation ezalaki mabe ndenge okoloba wana. Mais Siatula oyo bato tout batraitaki de voleur, Siatula l'artiste comédien. Oui, alie mbongo fort. Oyo balobaki aliaki mbongo, bato monaki na matanga bato balobi alie mbongo. Ah, Siatula alie mbongo. Mais Siatula kolia mbongo ata théâtre, pourquoi? Parce que na théâtre azalaka su te. Alongwa azalaka ne sumu ta théâtre te. Oh, Siatula soki na poto mpongo mone bo omoni na bamambo bo échafaudage maçon. Siatula na poto maçon. Maçon. So akolia mbongo fe oyebi lobi na pasi maxi Nzambe apambolo aleli fe Jani na mo mpe alingaka fe Jani babisi eza te. Maxi akoma luwe na misi nanga abimisi bambongo. Mais moto azalaki na mbongo. Nani azali na mbongo? Mote moto azalaki na mbongo ya organisation, mais Siatula mpo nini basalaki? Mais alie mbongo te. Siatula ve na biso, Siatula na kina arata na lopango te, alala na bahotel oyo bafutaka 10 000 francs par jour. So ayekinda 10 000 francs par jour, mais ere azwi mbongo ya bongo asani faliaka kasi babisi ezangi na matanga. Bisi ezangi na matanga. Nabengi camarade ave Jani ve na ngai Merlin Bao, nabengi ye atindela yanga kutu laka mona Orange Man elobi mpo oyebi kaka par rapport masa pena ya Jani Merlin Bao. Nayebi ve na regrette organisation ya poto ezalaki bien. Ndeni ya Kini efute bayibi bato babiloko, baza na incapacité ya kozwa basécurité po basécuriser bato. Donc emo risque bayiba te na bilamba Jana alate na kati ya cercueil, mais c'est ça. Voilà. Les chege bakoti wana kuluna bamachete ebimi désordre. Donc bakabelo ya bato ekei oyebi navandi na bino Nzambe alo nakoki kutu te nakofanda kuna kanda likolo wana ni Siatula mpo mbongo ezalaki epa na ye. Donc c'est que yo oza même avis na makambo Gabriel alobaki. Boyaka bisa kosa ya Gabi alobaka vérité. Non, napesa mbote mama Tomato. Voilà. Vieux Siatula babiloko ya bibembe bambongo bembe balia yango mpamba pamba te. Mpe asonami na vie na biso tiaka Kongo lelo aza très profond. Mbongo ya ebembe so bapesi 100 000, nasepele na kozala clair. Ya Devos. Devos Mosoba, voilà. Na conférence basalaki wana abi na poto babimisaki autant autant totikeli bano baza na poto kuna autant tozoya nango topesa c'est ça moko matanga basango te. Voilà. Bovandaka omonga ba vesa tula alandi Djani. Boye te akolanda ye non. Mais ya olia mbongo ya Djani pwani. Djani aza na famille na ye atiki bana na ye. Olia mbongo ya matanga moto pwani. Voilà. Motoki ya moto balia yango te. Donc parlons il y a désordre il y a organisation ya matanga. To inculquer vieux vieux Siatul et puis to na na père na biso nani mokolo ya NTPC komona ezalaka susu nani Ve Masumu. Totya bango na kati. Côté ya bathéâtre désordre eza mpo chef na bango to na ya NTPC Ve Masumu baéchoué. Voilà. Toye soko côté moto wana osima mbongo caissier alie mbongo donc na babise mozanga bato bake mort. Voilà. Sécurité eza te. Sécurité eza te. Eloko malonga. Eloko malonga te. Nalobaki na loba javi yango nalobi. Voilà. Pembe oyo nabeti bino oyo amoni osala osala Ve Djani ayebina ti na ngai. Voilà. Ve Djani mpe nati na ngai. Donc naloba ngo na pasi lobi naleli. Naleli na bi ata Ve Djani nde ba déshonoré ye na Kin. Na poto bapesi ye honneur. Mais na Kin ba déshonoré, ba saboté ye. Ba parlant tokolo ba okomo regretter po ani makasi. Makasi efaki bakundeka kuna. Mais eyaki fo mama. Voilà. Mama tala mama ya mowei na âge akota na usati babuskile bane maloko so bambila bazalaki sécurité ezalaki wana baza na état moko boye ya pasi. Voilà, Elvis Yanfou, il a dit qu'il a l'envie de parler et puis il continue de parler. Lelo aussi go artiste et comédien baki kopesa oyo batikalaki nango na famille ya Djani Faye. Avis par rapport ya wana artiste et comédien ba mbongo batikalaki nango bato bautaki nango poto mbongo batikalaki nango baki kopesa na famille. Bapesa pe nyonso. Mokolo famille liboma na mwana babiye pe kuna apesa po ya liaka bambongo bape ya bacomédien fort depuis azali pembe na mama Olive. Wana nani? Mokolo famille liboma. Belvi Kandi. Mokolo famille liboma. Belvi Kandi. Naa te mpona kotanga bakombo ne parce azali likambo te na Congo ata mpe eloko te nakofule pe te nakoekodo te aliaka bambongo ya bato ebele ebele. Oyokamaka mwana ya vie na biso nani? Dadi Kambala. Abimisa ba vérité ebele. Donc bapesa mbongo nyonso mais ko likambo eyaka mams. Prise ya suka ya ko likambo mams. Tokoza bomona mams oya tokende ntina cimetière avec Djani tomona ye tokoso tosala basala ngo bakosala basala mamu na prestige bato bamona bango prestige mais passe passe eza pas pas mams. Mams akokoka te ya na ye mutu na ye ndeko na ye banda jouer trop. Mokolo likambo. Mokolo likambo, si la Bisalu Mams. Tournons un peu la page, parlons maintenant de Ferre Gola parce que tu es aussi normalement faut Ferre Gola parce que bah aussi déjà toko koma muke muke na suka Adidas Arena. Où en sommes-nous en fait? Tout ça déjà dans les bons conseils de revoir les les 13. Les 13 voilà. Na Aquasplash Aquasplash na limité 14e rue. Conseil de revoir. Voilà. Bato ba yebele ba yoka mo lengi. O bato poto. Omoni Ferre aza mutema malamu c'est oyo. Voilà. Attaque bato nyonso te ba na capacité ya poto. Poto voilà. Mais elengo bato poto ba koyoka na pesa ba na yokisa bino na noir. En tout cas to yebele billet na ngo cher te. 5000 francs eza, 5 $ eza, 10 $ eza. Conseil de revoir. Boya wana totondisa et ozala vraiment bien. Boya wana lelo na nga na nga na mambo Ferre mena te lelo na mambo ya Djani. Voilà. Tosolola na biso. Toya na biso mission. Toya na biso tolobela mambo ya Ferre wana mais eza actualité tokolekisa yango te. Ferre Gola actuellement aza wapi? Parce que ba makambo ekobima ebele que Ferre Gola ake N mpona korenforcer bakisi. Est-ce que c'est vrai? Ferre Gola, Ferre Gola aza na makambo ebele ebele. Po oyebi bomona ba vidéo te kaki na okuta na numéro 1 ya Adidas. Voilà. Ya griffe Adidas. Voilà. On prend toute vérité n'est pas bonne à dire, mais nous c'est trop bête à mon ami sur bateau. Vous comprenez donc Ferre Gola na ba contrat belé na ba pour parler na ba belé na ba déplacement et belé. Voilà. Mais nga na songa émission mobimba ya Ferre. Lelo ezalaki kaka naloba mambo ya Djani. Voilà, tosala émission mobimba mpona mambo ya Ferre Gola, comprenez, c'est comme ça avec Elvis Yanfou Mbappé de la presse. Sikoyo bato to batali biso. Bato to bayoki makambo oyo lobi wana. Ba retenir nini? Est-ce que eloko ya retenir eza te na Congo baleli fe Djani mabe ba honoré te a tête ya makambo numéro 1 Siatula. Po mbongo ezalaki epa na ye alie mbongo babisa ezangi. Voilà. Maxi Nzamba pambolo Nzamba azongisa ebele. Maxi azosomba aoluwe babisa miso na nga. En même temps bato oyibe nano. Voilà. Bayibi ye 300 $ na saki. Mais tellement ya mbongo, abimisi mbongo ando louis babisi. Donc oyo oretenir eza bana poto, merci mpona organisation. Mais siatula, siatula Jani atiki bana na ye, ayo ozwi mbongo lie, okolia mbongo ya théâtre mpo wani? Parce olongwa daya moto ya théâtre, yo foliaka mbongo ya bamaso. Asalaka. Asalaka yango wapi? Omonaka te na bapoto akendaka. Basiatula, basiatula, basaisai balongwa deya na théâtre. Saisai susu. Ebosaisa jouaka groupe nde ezaka. Le patron de tous les comédiens. Patron ya le patron de tous les violeurs, pembe, le patron de tous les violeurs. Olobi? Akota prison na nini? Po aviolaka mwana aa na poto kuna, akimi nini, asente mwana bato ya 14 na kitambo na veni Bandolo. Donc ndenge ake poto. Akimi banga. Akimi nde. Wa seke tokoloba ezalaka nango ndenge na ye asala. Wana cope na ye, le patron de tous les violeurs, c'est bon. Ve Jani a tolele na qualité etaki artiste. Artiste, comédien. Voilà. Ntina batan ya basuku omona bagage nde ezalaki. So sai sai so akufa, olele etaki nani? Violeur. Jésus de Mbandaka. Te, violeur to frappeur, ape na cope afrappe. Oh, ya solo. Okobimisa. Mingi mingi bato bando ya olela bana ya ba 12 ans, atiki bango na bazemi. Bato tu bokotala biso makambo oyo Elvis Saint fois koloba, ça n'engage que lui et puis il a des preuves. Te, nga nde nalobi yango, bana monga kitambo. Nayebi na ndako ndenge ota avandaka, ezalaki fulu. Biso tanda oboka batiti wana, avandaka na fulu. Yango moni basortie médiatique na bidon ya bato ya liboma. Donc moto ya liboma aliaka na fulu. Voilà, c'était là comme ça l'entretien avec Elvis Sian, vous comprenez, hein? Ouais, numéro nanga téléphone plus 743 89 51 81 641. Napesi mbote na Dadi ya Kusa, napesi mbote na tous les Gaulois, tous les familles, les Abakouk, bafamille na ngai. Ngai azalaka Bakouk te, mais ngai azalaka Bisalo. Donc mais toya biso nyonso, suite fin émission eza. Suite fin émission ezali kaka ndenge Elvis Sian Fouye moko à promettre. En tout cas, merci na disponibilité na Merci, yo. mon frère. Merci, merci na bato tout oyo batali biso. En tout cas, un grand merci aussi à Guillaume Ntingani, le conquérant liboso ngumba na sima ngumba. Et pourquoi pas aussi comme ça un grand merci à Vasco de Gama, un grand merci à toi, un grand merci aussi à Tishik Makeng autour du monde oyo ya biso tonton Chic. Et encore une fois, joyeux anniversaire au prophète, plutôt prophète Pistis Moukoko, l'oreille de Dieu, le prophète Pistis Moukoko, l'oreille de Dieu. Encore une fois, joyeux anniversaire à toi. Na bato tout botali biso, bo continuer ko s'abonner massivement dans Congo Winner Télévision et ça là vraiment grand bien. Ciao. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV.